Bonsoir na baye nyonso bazali kotala ngai mpe na baye nyonso balandaka ngai. Donc napesi bino bambote na bino, napesi bino ba bonjour na bino epai nyonso ezwami bino. Ya bino Caresse yeyo balobi mwasi mbenga, mwasi muluba. Donc mwasi atonda. Babi mwasi aza place okakelo te, kakelo wapi? Okakole wapi? Ah, bonjour na ba mama, bonjour na ba tonton, bonjour na ba yaya, bonjour na bino nyonso na ba yanga bolingaka nga. Napesi vraiment merci mingi na Nzambe kolo balobi ye nde mokonzi. Ye nde mokonzi na biso. Asali biso lisusu tokutana mokolo ya lelo. Lelo journée ya lelo naye kolobela bino nini? Naye koloba mingi mingi mpona ba papa. Lelo nayeli ka likambo ya ba papa. Babi ba papa nde base. Ba papa na nga bino nde base, ba papa na nga bino nde bosalaka nga mpo nazala. Donc grâce à papa yango ngai Caresse na bima na mokili. Grâce à papa yango nga Caresse na botama. Balobi eloko nini oyo esala Caresse abotama boye, abotama ya mbiji, abotama ya kitoko, abotama ya taille. Balobi mpo papa na nga mbavu ayebaka kobwaka mai bien. Ayebaka vraiment kosiba mère bien. Donc soki asibaka kaka na loyenge me na bima boye te. Lokola asibaka mère na pose yango na bima boye. Ba papa e ba papa. Papa, bolingo ya mystique ba papa na nga. Nayebi ba mama ebele baza ba ndako bao souffrir bao se retrouver te. Papa linga okomisaka mère te. Linga kokomisaka mère, linga kosalaka mère bien. Po bolingo base nango eza chambre. Po chambre so eza ya kopola bolingo eza te. Yango mona oh mwasi na nga kolinga mobali mo ba mwana mokie. Po bana na mikie baokomisa bango bisika bango balingaka, donc baokotisa bango ntina kati. Hein? Omona mwana mwa moke aleliso papa mobimba. Papa, nayeli yo solution. Donc, nayeli yo solution papa na ngai. Omoni eloko esimbaka bolingo ya kosibana. Soki osiba mwasi no kitoko, osiba mwasi no bien, oyoka bien, donc ezala bien makasi. Soki osiba mwasi mabe yango omonaka mama ki olinga mobali mwa mwa moke. Ba papa bokoma système trop musala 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 bokoma kolekisa makambo nyonso na musala. Eza kuna ba papa misusu bafandela ordinateur. Soki afandeli ordinateur amonaka lokola ordinateur ekomi mwasi na ye, ordinateur ekomi nyonso mpo na ye. Mama ata azobenga ye ayaka te. Mama ata asimbi ye atelemaka te. Mingi mingi na ba papa oyo mpe esusu boza na makata mikie. Papa yo oza na likata mokie ndenge nini? Babi mama Caresse ayeli bino solution. Solution na bino ezali. Numero na nga eza wana. So obengi, yebisa nga malade na yo. Papa koyoka nga soni te. Koyoka nga soni te, yebisa nga malade na yo. Eloko nini ezo déranger yo? Eloko nini esalaka oke, eh mosusu obwaki kaka coup moko. Esili otiki. Un mosusu oboki kaka coup moko olali mokongo nazokoka te. Ba papa mosusu makata ekoma okonda bango, likata ekondi yo siko ndeti wana mwasi monene lokola nga boye, mwasi mbiji papa siko oyo yo eza ekonda moko teke osala yango bien te, osala yango bien te mpo mwasi alingaka ayoka ntina matoi ekota ye ntina matoi. Siko yo papa oyo ya yo ezala nango kaka ya tantôt plutôt. Hein? Papa, na ye na kisa makasi. Bomona nga na mokie na nga te, bomona nga nde naza te, bozwa nga bien. Botala nga vraiment bien. Nayebisaka bino nga soki nazwi mobali na nga. Mobali na nga bandolela na ye te. Mobali na nga olala pongia ba bebe. Po caresse na ye aza na nyonso, caresse na ye akoka. Eh, caresse na ye akoka. Donc caresse na ye akoka. Papa, omoni likatano eza mokie. Komitungisa te. Benga ngai. Soki photo kotinda ezanga nango elongi naza kaka na poso bi caresse nga moto intel na na bomesana obenga benga nga. Donc obengi nga okomi nga caresse nga moto intel naza place boye. Na otinda mbongo na nga mpo nosalela nga kisi esengi combien? Na otinda mbongo na nga salela ngai kisi, na osalelo kisi. So esengi natinda na agence, natia na agence, natia na agence. So esengi awa na oyanga moko na yo otikela yo na expliquer yo. Basalela yango boye, basalela yango boye. Napesi yo ka une semaine à pamba. Na une semaine wana Avant une semaine ekoka, yo moko omona make te esenga. Donc esenga okomi olamuki, ozongi vraiment mobali, obaluka boye mobali oyo nabetaka kaka ku moko. So nabeti ku moko mokongo, na comprenaka te. Ezalaka so namoni, so omoni kaka mwasi atikali motakala, mwasi atikali ni yo verse. Mais eza maladi te, papa, c'est soigné ti. Eza malade. Caresse aza na ye, babi caresse aza na ye, caresse aza na ye. Na osala oyo nyonso bino boloba. Donc na osala oyo nyonso, yebisanga maladi na yo. Bapapa na nga, boyokanga soni te. O caresse mosusu omona yango mabe. Non, na traite ya bapapa, na traite ya bamama, eya biloko akokola nga, tikela nga. Balobi mwana moluba nde makambo ya biloko akokola nga, tikela nga. Babi mwana, mwana azalaka na ndenge na ye. Eza biloko akokola nga, tikela nga. Nasalaka, na traitaka. Komona nga te ndenge ozomona nga boye, mpo oyo eza kati na nga eza na yo te. Donc mingimingi bapapa, papa e sepelisa mama. Omoni, so kaka obandi osala oyo yango eza te ke eza soki na nini, eza na problème boye. Non, eza matiti na biso, kaka matiti na biso, bokoko na biso. Eza matiti, eza ya komela, eza ya kobaka. O mokongo ekufa, ngai nazongisa mokongo, ozonga moto kobanga na te, kosope nini esalanga. Non, papa na ngai, naosaka bongo mpo osepelisa mama na nga. Naosaka bongo mpo bayiba mama te. Nalingi nabongisa mpo bozonga. Donc bozonga na esengo moko oyo ebungaki bino. Donc esengo wana soki ezongi, soki vraiment oke vraiment boye, so mozongi vraiment mobali, likatano ezongi normal. Papa, mama okima wapi? Mama aza place okende te, mama aza place okende te. Mama okangama na yo, mama okangama na yo. Donc omona kaka yo nde yo, yo nde oleki, yo nde suka. Bapapa na nga, donc napesi bino vraiment merci, napesi bino merci makasi. Oyo amoni aza na maladi ezoderange ye, likata ekomi yo mokie, ozokoka lisusu te komata ngomba, ozokoka lisusu te, donc benga ngai Caresse na numero wana eza affiché. Luka nga na WhatsApp, luka ngai. Donc soki kaka obengi nga, okozala déçu te. Mpe bosabonner tout le temps na Bogis TV, na chaîne na biso Bogis TV, bokozala déçu te. Olingi na conseiller yo, olingi oloba, mais mingimingi na osenga boyokanga soni te, boyebisanga. Mpo so moto akie pa docteur, aoyoka soni te, aoyebisa docteur nyonso. Mutu na mutu aza na domaine na ye. Ndeti nga, domaine na nga eza ya oteya bato, eza ya kolakisa bato eloko nini soki ebebi fosala. Naloba na bamama trop, naloba mpe na bapapa trop, mais lelo nde nayeka mpo na bapapa, mpo tomona badéclaration ebele ezoya mpa bapapa. Nga so lelo nalinga mobala libanda, nalela, nalinga butu butu na nga wana sibaka nga bien, butu na nga wana asalaka nga bien. Mpo na mobali na nga akokisela nga te. Mobali na nga so awuti mosala, mwasi ezalaka ordinateur. Mobali na nga so awuti mosala, alalaka na canapé na salon. Mobali na nga so awuti mosala, mobali na nga boye na boye. Bamama baleli mingi, ekomi nde siko problème ya bapapa. Papa, yo nde oza clé, yo nde oza fongola. Papa, soki nyonso eza bien, nyonso eza mpe bien na kati ya ndako. Soki osepelisa mama, mama mpe osepela na yo. Ndeti nga nde na bo e ha mobali yango, omeka, omeka bajana so ya ndeni esimba te, mpo aza deya na mwasi na ye, aza yango deya. So namoni kaka ebandi osala so nde nini oyo ere oyaka mama ma nga jour nazwa mobali, ha nayebi te. Ah, merci vraiment. Nakomi na suka ya émission na nga, ya toli na nga oyo napesaka. Napesi vraiment mbote mingi na, hein? Mon roi Zephi, Zéphirin Mata. Donc esika ozali, napesi yo mbote. Bato oyo bayeda nga, bato oyo basunga ngai, bato oyo bayeda nga, bato oyo basunga nga, babi wana vraiment do baratisaka bango te. So yo mpe olingi obanda oyede na yo nga, obanda no mpe osunga nga mpona asala baémission, bomona baémission ya bien, bomonaka Caresse aya mwa code esalaka bien. Ote Caresse abwaka nga, na obwaka na ngai yo, obengaka, tosoli na biso mboka. Donc Zéphirin Mata, donc pema na ngwende na yo. Moroa princesse apesi yo mbote, napesi su mbote makasi na sele yo mokunya, hein? Sele yo mokunya, balobi joueur moko ya bien, babi joueur moko ya bogare ya Propre. Napesi lisusu mbote vraiment na ha, mon prophète hein, Messi Mbala. Bambi Messi Mbala hein, mbote na yo bisika ozali. Afi Mbala, ma grande sœur préférée, balobi ye kutu code pamba pamba. Donc yo vraiment wumela na yo. Napesi lisusu mbote vraiment na Natacha Kinwani, balobi wana mwana mama na ngai. Hein? Yo to remplace kota yaya, donc okoma mwana. Donc mwana mama na nga vraiment napesi yo mbote. Donc place nyonso ezwami bino oyo boolanda na yo, moto olingaka ngai, olingaka nabwaka yo, so otino nimero na obwaka na ngai, mpo ngai alingaka na bino na na mama ba mibali na na mama ba basi. Eloko kaka na oloba, papa, bongisa bord, eloko eboma makambo ya bord. So bord eza normal, nyonso eza normal.